Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien. Aujourd'hui, nous sommes le 15 mai 2021. Ezali journée oyo Fally Ipupa asali comeback na ye na niveau ya Kinshasa na concert monene azo livrer lelo na kati ya Rotana où nous signale déjà que guichet eza déjà sold out, donc bandeko ba réserver ba place te bakokende. Donc sinon nous souhaitons bonne chance pour la concert wana. Et puis demain nous aurons aussi un spectacle ya monene oyo Héritier Watanabe va représenter biso album na ye na niveau ya showbase, bandeko tout babengi bango wana. Et c'est la raison pour laquelle biso lelo pe toye pour que toza na masolo ya kobeta ya bamusicien na biso na kati ya émission na biso Tribunal. C'est pourquoi tosouhaite bino bienvenue na kati ya émission oyo. Nous allons analyser baaspect ebele na kati ya musique na biso, surtout likambo etali likambo ya baclip, parce que après tribunal oyo tosalaki, il y a eu beaucoup de retours concernant clip. Donc clip eza nini? Je pense que dans cette émission tokozwa ntango olobela yango avec Aidor. Bonjour. Bonjour Jovens. Bonne nuit. Welcome père. Ah, biso ekomi na wana boulot boulot kaka. Boulot, boulot chez eux. Très bien. Sinon oza bien? Très bien, Ngola Nzambe, naza na esengo ya assister susu na team Fire. Équipe ya moto yo. Donc je suis très content. Donc bonjour à vous et puis na ba internautes nous sommes la biso, donc bonjour. Et puis on est avec notre invité permanent, l'artiste musicien, comédien, analyste Mbuta Likasu. Nkolo fana bakso pe chroniqueur, hein? Ah bon, esalanga bien, esalanga Ezalaka bien. Ba potentialité Nzambe atia na nzoto na biso, donc Merci vraiment. Fe bimaka. Bino nde bato boforme nga te, yo na Ken. Vraiment. Bon, ben, bonjour Vincent, bonjour na bainternaute nyonso baolanda biso partout na quatre coins du monde. Nga surtout kutu so permettre nga vraiment, limbisanga vraiment, ezalaka na habitude na biso te, mais naobanda napesa na moto alandaka nga trop mpe encourageaka nga, Tangi Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates. Napesi ye bambota trop na mama Fefe Fanzu, place bazali na France, bazolanda biso. Et puis Ted Tendai Mwene Maboko Bank. Akoti. Donc Ted Tendai Mwene, interdiction formelle de se promener avec des dollars en poche. Il faut héros Ted Tendai Maboko Bank et puis le patron Brice Tangi Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates. En tout cas, napesi bato tu mbote esika bazali baolanda biso. Ngai soki babenga na tribunal, nayaka kaka, nakokima te. Na retenir ka Mbuta Likasu mbala moko. Bon, tozonga na Aidor, s'il vous plaît, tolanda mwa ordre. Aidor, Fally Ipupa, c'est depuis hier qu'il a abwakili biso clip ya Amor. Déjà na kotala yango, je vis déjà eza na ba 400 et quelques mille vues. Na nga na suka nataki, il y a déjà 23 heures passées. Oyambi clip yango ndenge nini? Et puis comment vous avez trouvé la réalisation? Parce que nzembo déjà ici est conquérir Ya, mitema oloba te. bato, mais clip, est ce que clip mpo na yo ebalani na niveau banoko rêve nzembo wana? Déjà aux tribunal et les émissions tolobaka mwa bavérité et tolobaka toujours que bakutu oyo azalaka, bakutu eza permis quoi. Tosala mpe bongo mpe mpo encourager kaka baartiste na biso, epesa bango mpe courage ya kobongisa esika mabe ezalaki, ya kozwa susu kosala malamu so bosala malamu. Moi je dirais, pour la chanson À Mort, d'abord premièrement je dirais na album Tokos D eza one of the best chansons mpo nanga, eza meilleure chanson ya album Tokos D. Sans clip, balikolo ebeta nango ya bamark Kopora. Un Mais coup, À Mort, ça. Ba un coup ebeta nango, mais À Mort soki ebetami, d'abord c'est une chanson oyo basi balingaka mpe trop, po oyebi biso na Congo en fait lelo na vie sociale toyebi ke baproblème mingi ezala sur des couples, tu vois. Quand toyoka À Mort wana, omona ke mingi bacouple base retrouvaka na yango. La niveau bato bazalelaki clip, moi personnellement namoni clip eza na grandeur ya chanson te. Moi personnellement, clip eza na grandeur ya chanson te. Pourquoi? Nayebi te, na eza bacritique bato basalaka Fally na baalbum passé, album neti oleka Tokos 1, les gens avaient critiqué par rapport à bamona, on dirait azomise mbongo te, mbongo mingi te na baclip. Ekomaki kodéranger, mais tomonaki na Tokos 2 soki obima déjà trois chansons, obimaki deux chansons, pardon, na un coup na nzembo oyo na Marc Copora apesa da image ke les gens avaient compris. Au moins aokaki bato mpe trop, asali baclip oyo esengeli. Mais na mort, namoni apparemment clip ya atteindre niveau ya atteindre, pardon, niveau ya chanson te. Concept ya nzembo, c'est que clair aussi, réalisateur nde asalaka, asalaka, ayebaka comment chant ekoki kozala. Mais l'idée aussi des ya artistes ezalaka important, et puis avis ya bapublic oyo baozela nzembo, tu vois un peu. Clip eza nango bien, mais eza na grandeur ya chanson ya mort te. Soki ezalaki mpo na ngai, fallait nzembo wana, soki ezalaki mpo na nga, fallait histoire ya mort wana eleka ata na basita na bapalin fi moko boye, mwa mwasi, mwa jo moko boye, ezwa mwa sens. Mais concept nango eleki trop artistique, quoi, eleki. Non, namoni oza na grandeur ya chanson te. Moi, je préfère mieux l'audio que la vidéo, quoi. Wana ma na sincérité. Donc eza nango clip bien, mais na niveau ya nzembo ya mort, je pense que et accroché vraiment force ya chanson te. Donc, Moutalikasu, il y a d'autres personnes qui m'ont dit que niveau nzembo wana esalaki, eza na succès, parce que tu lelo nzembo wana eza parmi ba coup de cœur ya ba ya bato ebele na album oyo. Babi niveau nzembo yango esi esalaki succès, ebanda komérite nango tout sous clip te. Il fallait peut-être, fallait abooster ba Migrant des rêves, abooster peut-être ba 8e merveille to ba Madani, je pense, ou d'autres chansons oyo peut-être bato nao badécouvrir te, alors que eza mpe banzembo ya kitoko. Qu'est-ce que vous en pensez? Ouais, merci Vincent pour la question. Bon, nga na bandelaka toujours eloko oyo, hein. Eza na adage moko baloba: les goûts et les couleurs ne se discutent jamais. Il faut totia yango na mutu na biso quand pendant que toza bahumain, faut toyeba yango ke à chacun son goût. Mais eza eloko mosusu mpe so ebimi mbutu wana, mposa te oyeba les goûts et les couleurs, hein. Bon. Neti clip ya un coup, toala besoin les goûts et les couleurs. Non, tika wana, loba nano oyo nga na nango, pardon. Ok, vas-y. Jugement ya mutu na mutu mpo na œuvre etalaka mutu, eza intérieur ya mutu. Soki esali ke intérieur ya bato ebele juge mbala moko bien, tant mieux. Mais nga naza artiste, Vincent, nakokende na angle oyo Aidor ake te, parce que nga naza artiste. Étant artiste, nayebi nini tomonaka mpona kosala eloko. Bino moko bauti oloba ngo awa ke eza parmi les meilleures chansons ya album Tokos 2. Donc elingi oloba déjà esi ambale nango bato ndenge eyambale bato. Yeba yango ke soki eyambale 1000 personnes, yeba yango ke 1000 personnes bazoréaliser clip na mitu na bango. Moto na moto aopesa yango tonus na ye na mutu na ye, parce que nzembo ntango eza elenge ekoti, ozoyemba yango déjà avec appétit, okangi mpe maloba presque tout. Yeba yango ke soki clip nango eza te na mutu déjà ya yo, ozovisualiser clip na ndenge na yo. Nayebi te so nakosi. Même nga, ntango nayoka Migrant de rêve, je réalise déjà un clip en écoutant Migrant de rêve na ndenge na nga. Mais nga nakokota jamais na kati ya motema réalisateur afali mpona dicte ndenge akosalela Migrant de rêve. Sikoyo mosala na ye nini? Ozo comprendre? Donc yango nauta oloba vana bandaka, les goûts et les couleurs ne se discutent jamais. Mais toza na kati ya émission ya analyse oyo tokritikaka. Attention, na tribunal, tant tosalaka analyse, tokritikaka baœuvre te, hein. Topesaka nde avis na biso. Alors ngai kutu, en tant qu'artiste, ata otuni nga makambo ya artiste ya mboka, ata otuni nga makambo ya franco, ata otuni nga makambo ya nani concernant œuvre oyo ebimi na terrain, nga nakokritika yango te, parce que nga moko nasalaka mpe baœuvre. Œuvre eza œuvre de l'esprit, hein? Eza eloko oyo ekoteli motu, inspiration ebu abwaki. Bamélomane nde bato baza na pouvoir bapesa avis na bango. Mais ngai eloko nakoloba na clip wana, c'est normal bato bainterpréter bongo ke clip ebimi mabe, parce que motu tout azalaki déjà na design na ye ya clip na motu po nzembo erene déjà. E soki otali mpena bien banzembo oyo bato oyo ereniaka ou bien événement moko oyo baannonçaka en excès, tala kaka bien, soki ebetami lobi nango, bato bazalaka déçu, parce que bazwaka déjà image moko na mitu na bango, balatisaka yango. Ntango moto akopesa yango, eye mpena na ndenge moto azoraisonner te, ndenge moto abanda kozelela te, omwana na ntongo nango ifo acritiquer toujours. Donc nzembo wana ya mort ekanamaki te ke yango moto ekodominer hit na kati ya album wana Tokos 2. Ebima eloko mwa surprise moko boye na mitema bato, lokola ya mbale bato. Mutu na mutu azwila yango na angle na ye. Eza na mutu mosusu oyo atali clip wana aza ata na posa na yango te, elobela eloko te. Ye mpo na ye ya mort ndenge ekota deja, ekota kaka clip ya suna. Ndeko moko tayesi nga abi video moko etambolaka na internet ya concert na beta na Cameroun, oyo asalaki ba autotune, place makambo ebandaki wana, ba discussion ba autotune. Abi lui, il préfère même wana ke clip ya clip. C'est ça. Donc wana point de vue na abi, c'était fort ndenge aoyemba na ba lumière, tout ça bezalaki, c'était ça communiquait. Donc nga na question na nga natunaki, répondre nga te. Pardon, omoni mpe na bamaison na bango wana, ndenge atravaka na Warner, baalbum na bango basalaka wana, oyo asalaka ya baconception wana neti Tokos 1, Tokos 2, papa, baalbum wana mutu ye moko asautoproclamaka réalisateur te, hein. Ils ont tout, ils sont vraiment organisés. Ye bango bakopesa réalisateur oyo akodéfinir type ya clip nini akosalela yo à travers nzembo. Ndenge ayoki, oza na pouvoir te ya olobaki non, nga na préféré ezala boyeboye, parce que soki etourne mabe, maison ekokondane yo. Nga nayebi ndenge ekendaka. Loba oza na label te, oza yo moko, ozoimagine yo moko na staff na yo ndenge bovandi bobaye, ozoimagine ndenge ekozala na ndenge na yo moko. Mais na bamaison minene wana, tala bien baalbum Tokos oyo Fally asalaka na 1 na 2, omoni teke na Tokos 1 baclip mosusu kutu basala te, eza volonté na ye te. So otali mpena bien, mpo maison soki elobi osala baclip nyonso, okita omata, osala. Et puis bamaison wana bayaka kaka ngulungulu boye teke non, nakoti studio nasali te. Bakopropose yo mpe omoni style oyo, producteur oyo ya rythme, oyo ya beatmaker, maison de production ekoyebisa mpena momoni oyo, luka mutu moko boye bakosassocie mpo rythme oyo tosentir akosala yango ye moko te. Omona mpe producteur apropose bo beatmaker akopropose yo mpe bon, nga na préféré oyo osala ngo na Vincent Chiluise. Bacontacte maison ya Vincent Chiluise, barapproche na yo mpe bokoti bosali. Donc aire moko mpe tokoloba Fally aza na bagoût na ye moko bo aponelaka baclip oyo eza côté négatif ya public. Oyebi ke bato batya ye déjà côté négatif ya réalisation ya baclip. Donc aza na mwa paresse moko boye ya komikotisa, kopesa goût moko boye oyo bato tu baozela. Aza na façon na azwilaka makambo oyo mpe bawarrior na ye balingela ye kaka ndenge wana. Alors so olingi okota yango, ozala confondu, parce que eza deux aspects wana: soit maison eimposé ye, soit ye moko mazalaka mpe vraiment, na nakoloba aza na touche wana mpena 100 te ya kokɔta na mitema bato, apesa bango eloko moko bango nyonso bazozela. Mais Keba, na Droit chemin, il a fait des clips. Na Arsenal de belles mélodies, il y a des clips au Tali, au Tali. Sikoyo soki olandi kaka na Droit chemin wana, soki olandi kaka na Droit chemin wana, omona David Monso na selon Même l'album na ye oyo kaka Tokos 2, il a des clips. Donc nakoloba depuis bandi kocliper kaka clip oyo nde namoni ezwi critique négative makasi, mais le reste, yango na il a mis des gens. Batokos oyo asali na 1 na 2, c'est pas lui qui choisit le modèle de clip, eza baréalisateur oyo batravaka na ye. Keba na clip ya Une danse, namona réalisation Fally Ipupa. Voilà, wana peut-être maison loko eza ya seben, loko eza mwa makino eza wana, peut-être bakoloba na ye mo réalise yango. Même eloko na ndimi te, réalisateur oyo ya pena ya Warner moto aréalisa yango, ekozala ye moko, parce que eza mabina ya mboka. Mais sikoyo okorépondre question wana natunaki yo par rapport ya impact déjà nzembo wana esi esali, ezwi déjà na bato, alors qu'il y a de belles mélodies oyo bato nao badécouvrir te na kati ya album wana. Est ce que akoka kobooste nanu banzembo wana te, aclipe yango, oleke peut-être ase concerte na nzembo oyo déjà esi ezwi bato, et puis voilà? Mutu na mutu aza na choix na ye ya nzembo azolinga mingi na kati ya album. Mutu na mutu mpe azosouhaite na choix na ye nde baoffrir ye nde clip na yango. Mais biso te mutu toza na choix ya producteur to ya Fally. Mais point de vue na yo tant que Point de vue na ngai, nde normalement bobimisaka baalbum, nzembo moko déjà esi ebeti makasi, na nzembo oyo nanu eza kitoko, maintenant peut-être bato badécouvrir yango te, n'est-ce? Par exemple, napesi neti nzembo moko Madani, une très belle chanson. Neti nga Sikoyo okozwa nzembo eza da na succès makasi, oclipe, mais oyo eza kitoko, peut-être bato nanu eye te, obi bon, ezela nanu. Mais Vincent, faut point de vue en tant que musicien. Étant que musicien, faut comprendre un peu pression ya public etindaka mpe baartiste basala bisalela. Pression ya public, attention, oyebi ke public elingi tellement à mort trop, barevendique mpe clip tellement trop, peut-être asali yango na pression. Mais mpo na nga, soki nazalaki nga nde Fally, na nga nasala Migrant de rêve. Migrant de rêve wana kutu nga nazosouhaite. Fally mena azwa temps asala yango lokwa mwa cinéma mwa moke, po wana pene eza nzembo moko nayebi te ya peut-être eya kobakisa tonus moko na biloko azozela, babiloko neti badisque d'or, babiloko lokwa banini, bakoparticipe na baGrammy wana. Moni Migrant de rêve, déjà texte nango eza très profond, tellement que eyelobela mpe makambo oyo universal, oyo mpena mokili ezolobela du jour au jour. Donc soki mpena alinga asala clip nango, nakosenga mpena ndeko na biso azwa temps aréalise yango mpe baréalise yango mpena ndenge baomonela yango na texte quoi, parce que ezopesa eloko moko boye na texte, neti kaka bwana kati ebale, neti kaka bwana kati ya mer, bozokeba biloko moko boye, mbula, bozocrie babiloko moko boye. Donc akende ngo na angle azwi nango mpena temps. Mais Amor, déjà nzembo wana eza mpona bamoureux, mpona bamoureux. En tout cas nga, mpona clip même, moto avandi mpena na fauteuil boye, mwasi mo azobinele liboso, ça suffit, hein. En tout cas nga, mpo na nga. Voilà, merci beaucoup Mbuta Likasu. Nazongi na Idor. Idor. Eya nango kaka lokwa acoustique moko boye, so otali mpena bien. Aidor. Namoni mpena biloko ya kotya mingi kuna na kati mpe te. Voilà, Aidor, nazongeli yo. Le même jour tomonaki mpe Innoss'B abwaki na Ravani, Ravani, Reveni, c'est Reveni, Revani, voilà. Tomoni ye mpe abwakaki clip na ye, c'était hier aussi. Kelebe. Kelebe, une très belle chanson. Point de vue na yo? D'abord, po yango todécouvrir nyonso mbala moko, na son na clip. Nga déjà na bandela eloko mene fana baka, Innoss'B aza relève assurée ya musique congolaise. C'est vraiment un jeune oyo lelo tanto otanga bamusicien congolais, Innoss'B en fait partie. Tu vois, kota déjà concept ya clip wana, nayebi te, nga mpo na nga namonaka batanzanie bafort côté image. Mpo na nga, batanzanien côté vidéo, batanzanien côté vidéo baza tellement fort. Po komona non Diamond, komona ba Raymond, komona bamboso, bango nyonso wana batanzanien. So otali clip ya batanzanien, tu vas comprendre que yango mona emema musique na bango na balevel moko boye. Et du coup, ça fait aussi bien na otala ba Innocent mingi. Innocent mpe akomi kobase mingi na batanzanie, azwi mwa structure ya Diamond trop. Au moins baclip ya Innocent, vous allez voir. Et pour la chanson, je trouve une très belle chanson, parce que nga lobaka maintes fois na bafeaturing ya bongo, so moto ayembi mpe lingala, esala nga da plaisir. Namona c'est une façon aussi ya kopropulser langue na biso, po Innocent ba anglais très bien. Innocent parle l'anglais très bien, atomona baexpression nomomake, c'est un gars qui s'exprime bien en anglais, mais aye mpe na idéologie ya grand frère nako baFally Ipupa, ke ata asali collaboration ya tanzia, ya swahili, ata ya français, ata ya nini, alingaka toujours kolancer mwa lingala moke. Une chose, pardon, à féliciter déjà de ya part na ye. Et puis pour la chanson, une très belle chanson, la composition, ya a participation au texte mpe nga namoni yango bien wana. Ate misusu baoloba ke azalaka na ba même concept, même idée, mais moi je pense que mpo na ngai, Innocent aosala fierté ya musique congolaise pour l'instant. Donc aodéfendre biso te. Mpo na nga réussite wana, naboya te wana maso mena na critique, nasali faux ya nzembo ezali bien. Clip na surtout clip, surtout clip, surtout clip, surtout clip ya kosakana te. Et puis ce que j'ai remarqué, nayebi te, peut-être mutu ba artiste ako peut-être kocontredire nga nango, namoni on dirait ntango baclip esalamaka, ça dépend aussi ya budget. Budget mpe ekipaka. Eza baartiste mosusu oni bazalaka na courage ya kotia budget na to bamaison de production na utiliser terme wana, bazala na courage ya kotia budget makasi te na baclip na bango. Tu vas voir, natala documentaire ya histoire ya clip ya Davido na Chris Brown. Chris Brown alobi mbongo oyo, budget oyo ebima na clip wana, yango epusa ye mbula ebeta apola, po Chris Brown abila apola na se ya mai, ye moko asepelaka apola. Donc ça aussi, parce que clip eza aussi important. Ata nzembo eza nango succès, clip ezala mpe kaka simple te. Omona clip ezalaka mpe na banorme moko boye oyo mpe oyo bato mpe totala, tosantaka peke grandeur ya chanson ebalana mpe na grandeur ya clip. Je pense que pour la chanson Kerebe ya Innocent na ndeko na biso, c'est une belle chanson oyo naomona esika mema na kotia bango mwa pression très trop te, parce que c'est l'honneur de nous les Congolais de voir notre jeune défendre la RDC en général, quoi. Donc voilà. Yeah. Mbuta Likasu, même question. Ouais, très beau clip, hein, très beau clip. Na clip nde, hein. Nga nde clip moto atire nga plus, parce que kotala réalisation wana déjà, ndenge Aidor alobi, côté ba côté kobetisa motema na émotion, batanzanie bakomidaka mosika. En tout cas so otali même baclip ya bamboso. Otali baclip ya bamomi ebele, tomonaka monaka wana. Même eloko vie na biso, nani, Awilo Longomba, babeti na frère wana clip wana mpe. Ouais, na nani, Harmonize. Harmonize. En tout cas, vie na biso Awilo kutu, napesi ye bambote na depuis Dar es Salaam. Na efale kuna informer, donc mardi normalement fai naza na Dar es Salaam mpo totourne na émission bagenre oyo na tourne na Defao, bagenre oyo na tourne na Vekis. Donc normalement mardi fona, sauf changement à dernière minute, parce que aza mpe dirigé, aza mpe dirigé. Eza soit faut akende Kampala, soit azala na wana pour 5 jours. C'est que yo kolandeka place nyonso ya kozala alors. Te, te, te. Nde toyokanaki, fonaki esala 3 jours kaka, 3 jours wana. Donc il faut nakuteka na Dar es Salaam. Moso ekomi ya badéplacement, 3 jours wana tokokoka yango su te, mpo akokoma Kampala, asali kaka 2 jours, ake su kote mosusu. Donc baotourne parce que baza baacteur mpe banani, ba baartiste mwa 3 4 mpe ya minene Afrique baa na kati ya projet ya film wana. Donc grand artiste féminine, féminine, féminin pardon, ya Zimbabwe, ye mpe aza wana, bazotourne. Artiste moko mpe ya Nigérian, baacteur mpe oyo basala bafilm ya batanzanien wana, quelques-uns mpe baa na kati wana. Donc eza neti mobile, bazodéplace déplace. Namona même Innoss akenda korendre visite, esalinga mpe plaisir. Donc vie na biso Awilo, papa ya bana ebele, papa ya bana nyonso, en tout cas légende valable quoi. Napesi yo mbote place oza. Donc nakoloba ke Rayvanny déjà, Rayvanny aza artiste déjà oyo aza parmi top 5 na kati ya Tanzanie. Donc so okoti même na bachaîne YouTube na ye, okoti même na baInstagram, ne osentir ke aza déjà puissant. Donc baza bana oyo Diamond abimisi na label ne Wasafi. Donc bango na basali eloko te ke bato bazala déçu. Donc déjà komona kaka ndenge Innoss ayaki, osentir déjà ke eloko wana ekorater te, mpo Innoss azalaka na détermination. BaRayvanny mpe baza bato ya révolution musicale ya Afrique de l'Est, donc bakote wana. Donc mpo na nga, coup de chapeau. Mais komonte mpenza kote bavue sur YouTube eza mpena ndenge mpena public esatandaki te, ezoke vraiment malembe to, parce que nauti otala, esali dans un jour mais eza na 480 000 vues. Donc elo ekamwisi nga mwa moke yango wana, mais beaucoup de succès, plein succès à eux, nayebi ke emata nango. Voilà, kaka nde Mbuta Likasi alobi, moi aussi je suis très d'accord na Kelebe. J'ai aimé et je sens que Innoss du jour, jour après jour azo se performer. Namoni pas changer coiffure, hein, azo mili Ça alongoli l'est bien. ba style na bino. Ça l'est J'ai bien. aimé en tout cas. Quelle idée. Azo vimba pe donc de jour Gym jour idée. moi là azo Ah, chanter. Ah, chanter. Bapesi biso mikolo baosakana te, gym. Voilà. Bomoni Wata te, son excellence Wata. Mais- ye mpona sili kote chaque Sikoyo ya ye nde bato batongi ye trop. nini lisusu? Kwana Asali biloko wana te. Asali nini te? Loba o batokela nini? Silikoti. Abeta silikoti bien, abeta silikoti bien, akoya koya te. Ezokoya te, erater te. Alakisi kabeta yango trop. Tel père, tel fils. Owera babeta silikoti. Retenons que c'est pour demain, le 16, Héritier Watanabe a fixé bandeko tout baza awa na Kinshasa. Showbase. Rendez-vous na Showbase, tozala wana pour soutenir notre artiste musicien avec album na ya sika, mi ange mi démon, oyo tozomona male malembe eza kokota bato e bato bakosepela. Lobi namonaki Dari Diwantesa abikangi ye mo na telefone, azokaka banzembo yango abi ah te seke nzembo oyo mpena album oyo ezoya malembe malembe, parce que album erumba mpena toza nango na minute oyo sur le terrain, je pense que ezaka yango, hein. Ouais, ya Wata et puis na Bina Filet. Oui, na Bina Filet. Na Miyake. Na Miyake pe, mais surtout ben pour na Bina Filet, Mbuta, comment tu trouves la promotion? Ça va? Oui, ça va, faut pas mentir, ça va. Bina Filet aza optimiste. Aza optimiste, aza bagenre ya baartiste oyo mpo ozela kokwea na ye eza mwa mpasi. Loba osali baje moko botyele bapo de bana ndako okwea, mais ye moko azomisala challenge na ye moko. Ondire aza na, ondire aza na aomarche na image ya moto aolande na nsima, aza ekenge. Donc azoboya kosala rature na carrière na ye. Eloko wana afélicité yango wana. Et il est présent dans tout. Voilà. Et puis aidor namoni nzembo ya Brenda ya Fabregas eyaki na mwa bato bando kose moke nango, mais jour après jour je sens que lobi namoni mwana moko ya 5 azoyemba yango, azoyemba yango mpena, ozosentir ke mwana mpena ayebi nzembo. Je me suis dit ah. On dirait nzembo esigne retour ya Fabregas te. Bato bandolo bo Fabregas asili, asili, mais nzembo mpo na ngai namonire esigne mpena retour ya Fabregas sur terre, hein. Aidor ane na micro, moi intervention rapide car attention, en forgeant on devient forgeron. Fabregas, bamwa oyo euti olekaleka kuna, eza kaka biso te, hein. Tout le monde l'a constaté, akomaki mwa timide moke na média, mais tala, depuis Brenda ebimi, etombe mpe ke akendaki kobeta mpe festival na Abidjan, asali vraiment parcours médiatique important. Alors yebango lelo na bamédia oyo ya minene, soki déjà oleki, yeba internet ezwi automatiquement. Et puis Fabregas akomolesa Instagram na ye, na page Facebook na ye au quotidien, eza ya kolemba lisusu te. Donc yebango, en forgeant on devient forgeron. Brenda, travailler visibilité na Brenda, biso. Promotion yango esalami makasi ya kosakana te. Et bien que, et puis na bato na ebandeli bazalaki na badoute parce que abanda ja babe Biloko ya Gims. Lukuta mabe. Meme nga nadoptaki yango nanu te, nga nadoptaki yango difficilement e nazanga moko te, toza mo ebele, parce que eloko esali bien emesanisi biso. Neti nga, à force ya koseka kaka, esalisi nga bagime voix etake mbuta likasu, muta deuxième ya voix C, et puis goût ya Gims ekoti nga mpe à travers Fabregas. My Brenda, my Brenda, my Brenda. Na biso opéra moko eza wana, Montana kamenga akosa biso yango. Amoni Fabregas, nga na bapesa courage parce que aza vraiment artiste. Artiste akangaka matoi, atiaka bacoton. Bato balobi gauche, balobi droite, osali kaka lokola ozoyoka te, mozoyoka. Il a forgé et il devient forgeron. Voilà, et puis point de vue na yo? Non, nga mpe ka nde mbuta alobi, c'est une chanson nga aloba kutu, miso tosalaka déjà awa. Fabregas aza déjà, c'est d'abord c'est un monsieur qui est déterminé. Komona ntango aosala eloko wana, aza zoba pe te. Il savait peut-être ça pourrait emema ye esika ememi ye lelo. Moi, je lui encourage seulement pour soki aye mpe moto esprit faible nde mbuta alobi anga découragé, parce que passage ne oyo alekaki na Côte d'Ivoire wana, vu que bacritique esalami mpe trop, parce que j'avais vu dans certaines émissions bato bazwiki parti wana oyo acrachaka ma wenda. Donc basala promotion d'une autre manière. Bon, basalaki mpo bacritiquer ye, mais ecréer mpe visibilité. Les gens maintenant veulent savoir. Exercice trop. Brenda wana, voilà, ngai komi makasi oyo to Fabregas. Donc, et pour ça, sikoyo bato bakende kolandela nzembo wana, yango mpe epesa yango mpe eaccroche mpe rapidement. Voilà, mais félicitations à Fabregas encore une fois. Voilà, mais sinon toza na sujet moko awa, mbuta likasu. Je pense que ndenge awa ye moko defaka moko oloba, soki aleki kaka na télévision, asali émission, basujet eyaka ebele. Internet. Fally. Et pardon Vincent, yo akende bakotelinga boye po Vincent, pardon, natuna na question moko, ata oyo eza na tribunal, tomituna nanga phrase wana alobaki wana ke akomi siko conscient mpena kazolesa internet, eza ya vrai ou bien lokuta? Bon, en fait on analyse, hein. Ya vrai ou bien lokuta? Oboyi na korépondre, aïdo répondre. Ya vrai. Ya vrai, hein? Bon, nga na kodéfinir yango boye, Vincent. Fally atika komitya na course ya bato oyo bazalaka babindimaka te. Aza Fally, aza place, aza asali effort mpo akóma wana. E naloba yango tout le temps, oyo aza na sommet, soki baocritiquer ye te, ase wana na sommet te, wana sommet moko pirate. Alors ndenge aza na sommet, le fait kaza wana mpe aza actif na réseaux sociaux, actualité na ye yango kaka nde kodominer. Donc ekozala sujet na ye te oyo akobanda Na minute koabordaka. Oyo, Yango moni na boko répondre. Ouais. Donc, na minute oyo, eza Fally, Fally, donc on doit parler de lui, il Donc est soki Fally. Alobi ke naolesa internet, nakomi ke aosala ngo na ndenge akotiola, eza esala neti ye te, parce que un champion doit être médiatisé involontairement et volontairement. Bon, tomonaka bakardashian, omona kutu mutu mosusu alamukaka nde na ntongo, vi na ye kaka asimbi appareil ya photo, azozela Kardashian abima, akangi photo, asala bapaparazzi comme on les appelle. Yango nga nayebisa une Donc fois, mutu soki aza na Vincent, succès, on doit parler de vous. Enge loba te ke soki balobeli yo nde olobi non, voilà, naolesa, non, non, non. Yango Ça, nga nayebisa une fois na émission, Vincent, nasepela ntango bapekisaka naloba bakombo mosusu. Parce que un champion, on doit toujours parler de lui, en mal ou en bien. Donc Fally azo mérité, mais aloba phrase wana teke na olesa internet, bazo seconder ye na ki champion na ye, a existe toujours. Donc atika bato basala sujet mabe, tant mieux. Basala su eza réception ya bato, bazo recevoir baretour wana ya baémission wana. Soki basepeli nango te, tant mieux. Soki basepeli nango, ezopousse artiste akende toujours. Eza mer à boire te, hein, ke aza na deux Bercy, double Bercy. Oyebi ke na à l'époque na Congo, tomona nde Tabu Ley abeta baolympe ebele. Après tomoni Wera ayeli biso double Zénith. Mais papa, moto arêva double Bercy aza te. Ata bato batiaka minoko trop, je crois pas ke na rêve na bango double Bercy ezali. Mais Fally azobeta double Bercy ntango makambo ezovide ya baconfinement oyo. C'est un homme oyo ke faut balobelaki tout le temps, alinga alinga te. Voilà, donc phrase wana, en tout cas tosenga na Fally Ipupa adoza yango. Te, alandaka babiloko wana. Donc aza déjà Fally, yango balobelaka ye. Kasi me lisolo yango ya baclip eboti polémique mabawa. Bato babimisi nzembo, nzembo ntango babimamo banzembo eza na bavieux ebele ya barumba. Bato babimisi émission ya vieux na biso Kukulu, vieux Kukulu Sampu, ah, Lukuku, Lukuku, place à, non, vraiment que son âme repose en paix, atika biso. Bato babimisi émission na ye wana osala, ezalaki lokwa balive na RT, na OZRT période wana, disant que voilà, clip yango eza na ba 300 et quelques mille vues. Parce que ngai natuna Mbuta, bon, na bangi nao na Aidor, mpo na yo d'abord, quand on dit clip, eza nini? D'abord, pour moi, je pense que ça, la définition, tu as bien à Google. Tu as vu que clip ezali, chanson ezali réalisée, olingi opesa yango en image. Il y a en plusieurs séquences. Et puis soki naza yango pour toi na Google, na pesa image na réponse moko un peu vague. Donc clip, c'est aussi la façon il y a Nzela sisa. Te, eza kaka signification nango, définition nango. Nazo sikoyo yo tikela ye asisa. Te, nazoyede kaka na définition. Ok, c'est bon. Nazongela yango te. C'est bon. Définition nango, yango nabimisi clip, hein? Court métrage tourné le plus souvent en vidéo qui illustre une chanson, présente et non qui illustre une chanson, présente le travail d'un artiste, etc., etc. Playback eza nini? Playback eza, attendez. Différence ya Attendez. clip na playback. Playback ezali hein, interprétation Mimée de ces enregistrements par l'acteur. Interprétation mimée de cet enregistrement par l'acteur ou les les chanteurs, chantés chanté en playback. Voilà, donc eza lokola ozo interpréter. Pesa Mbuta micro, explique alors. Pardon, eza lokola ozo interpréter mais en mimant, hein? Donc ozolanda nzembo ndenge ezobeta, mais ozomime na yo kaka, mais ozosala, donc ozolakisa bato nzembo oyo présente, mais ozomime na yo. Tandis que clip eza lokola mwa court métrage moko boye, mais mpona koreprésente nzembo moko boye tierce. Ok, et par rapport ya bon, comme topesa na Mbuta, topesa na Nga Mbuta. Nakufi. Topesa na Mbuta sikoyo par rapport ya polémique oyo ezo ekoti déjà na makambo na ngai. D'abord Mbuta, selon histoire, mpo na yo, naissance ya clip d'abord na mboka na biso ya ndenge nini ke bamise bakoma? Mpo kala toyebaki banzembo ezalaki kaka kota studio, 33 tour, toleka. Mais idée wana Nakala kuta ezalaki 33 tour te, ezalaki na 45 tours, après koya 33 tours, après ekei ainsi de suite. Mais idée wana ya kobanda kosala, ya kobanda kocliper banzembo, ebanda ndenge nini na Bon, mboka na biso? Ngai na ndenge nayebeli histoire, c'est parce que ozwi nga brusquement. So tolakaki yango ke tosala yango, na ngai nameka kokota kota na vérifie. Mais ndenge nayebeli histoire, na kala bavieux na biso oyo baya liboso, bagrand Kale, babombenga, badewayon, babokelo Isenge, mpo Bokelo aya avant Franco ya bato bayebaka te. Prêtre, oyebi ke Bokelo Isenge aza le seul artiste congolais oyo asala nzembo moko, bazela yango pendant en huit reprises. Donc baversion te, hein, mais baozela yango lokwa nde tozelaka banovelas mo, nde tozela épisode ya film. Mwambe nayebi bato baotala, je crois baotya na bacommentaire nzembo moko Bokelo Isenga bimisa mwambe, ayembango en huit format, mais bato bazela yango lokwa film. Mwambe pene ebimi na janvier, bato bango mozela mwambe 2 peut-être na mars année prochaine. Donc ezobima lokwa basingle, mais Eza album eza mpe baidée, hein? Nayebi so. Franco asala ngo na Mario, esuka na Mario 3. Mais Asala Bokelo mpe asala ndenge mpe asala na likambo nini Nzambe ete oyo ya bandeko ya basi oyo wana mpe asala ngo en deux Balingaka reprises, basi, en deux asala, reprises. Voilà. Version dialogue na version chantée. Mais oyo ave Bokelo eza mpe na nzembo mwambe ebimi kutu, bapesa kutu baje oyo ya foire wana mwambe à travers basuccès ave Bokelo. Donc a parmi baprêtre ya mboka kutu oyo asala studio, un Congolais oyo asala studio d'enregistrement à part bamindele oyo basalaka wana, baverkis nanu te. Donc babokelo tomoni bave Simaro, batabule bato tout à l'époque ebana ozala ndeni wana. Vraiment, ve nanga Souri Jani Mambika ocontredire nga te. Ezalaki ndenge nini? Soki nzembo ebimi na audio, soit etikali ndenge wana, soit bareprésente yango na baémission télévisée. Na ba OZRT. Na baémission télévisée sikoyo banosala yango forme ya concert, mais lelo mpe ezalaka nango, hein. Mais Mingi ezalaka bango mpenza bengango sur balive. Donc eza mpena ke babeti yango concert na émission et puis bakoyeba kaka bilongi mpe ya bamusicien kaka wana, bakozwila yango mpe kaka banzele wana, bakosombela yango mpe kaka mituka wana, bakokendela yango mpe kaka bapoto wana. Neti clip ya, neti nzembo ya Mamu oyo tomoni eza na YouTube oyo Bon, bazo neti confondre. clip ya Mamu Nzembo eza wana. volonté ya Franco ye moko. Franco mpena atambola na idéologie wana ti akufa, asala clip te. Bon, asala moko, Papa Yoyo, oh Papa Yoyo, tomona yango. Nga navanda une fois, je me rappelle, nazalaka na ba première CO, namona mpena na télévision mpena boye clip ya Franco, papa alataka bazin boye, atelemaka na étage boye, azotala boye, baobende boye na caméra boye mo, bazwa bato baokima mbangu, okobomanga papa lele na kamwa e Franco. Clip wana na baannée 80 déjà quelque kei. Donc à l'époque ezalaki plus représenté na baconcert télévisé na ndenge ya émission. Après papa papa papa, toye kokamwa après Olympia ya Tabulei wana, nga nabotamangi nanu te, mais nayebi mwa histoire Histoire, yango. Voilà. Après Olympia ya Tabulei, akosalela biso nzembo moko Nzale. Nga, mpo na nga, motu mpe nabanda clip liboso na Congo, mpo na nga ekozala Tabulei, po nzembo wana Nzale, je crois tant toyaki bana mike tozoyeba yango. Aka nzembo moko Tabulei avandi, bazoyemba ere moko, oyemba na mapata: "Nakomi zoba o, nakomi zoba o, nakomi hein? Oh, oh, nzale." Erenia mpe après Tabulei, si je ne me trompe pas, Bobongo Star basalaka clip moko Garua, Garua, o mama Garua, na ba 80 mpena wana. Après bango wana sikoyo nakoloba nano baplayback te, mpo nayebi ke bamusicien mingi mpe banasala mpe baplayback. Omona na RTNC kaka wana batie disque, banda bandaki koyemba mpe abini, aza kaka wana mamime. Mais na ndenge ya baclip mpena eza na Tabule na Nzale, je crois. Soki mpe boza d'accord nanga, batele bainternaute bokobakisa mpe soki bokocompléter idée. Après oyo nga nakomona comme Paris eza Papa Wemba, non, Bobongo Star na Garua, clip vraiment bien réalisé, osentir mpena na bacar, banzele mpena nde tomona baclip ya lelo. Et mpo na nga, clip mythique à l'époque oyo mpena ezongisa pendule à l'heure eza clip ya Papa Wemba, Siku ya Mungu, wayemba yo te ayeba, asalango na poto na mindele mpena boye. Après wana mpe mwa baclip eyaki yaki mwa baquelque, mais oyo ebanda kodomine plus ezalaki baémission télévisée présentée par Lukezu Lwansi, présentée par Lukuku Sampu, présenté par Kayumbi Beya. Après temps moko ya kokoma babievanga Lengemi Zakari mpe bambwibwebwe ti évoluaki ti lelo, ti bamami lela, ti ainsi de suite. Mais baplayback mpe edominaka. Neti ve nanga Defao, asala mpe baclip à l'époque, mais abanda na baplayback na baroxy, bajana à l'époque. Vraiment, même Langa Langa Star, namona clip na bango te ntango bazala les sept patrons. En tout cas natikala komona clip na bango te. Basala batitre ya succès, bakutu babetena banini, me namona clip te. So otali mpe Papa Wemba, basuccès esalama lokwa banzembo bayemba ntango bazala mpena na Kester, namona clip te. Kozala ya Kester na kati ya Viva ti alongwa lokuta mabe, namona clip te. Donc bakester bayebana à travers baprestation ya télévision, à travers babiloko na bango banosala wana oyo balukunku bano présente. Et puis Victoria mpe eyaki bongo, nga natikala omona clip ya Victoria te. Nakoma komona clip ya Victoria après. Donc bon, en fait, mpo na nga nakoloba na bongo. Voilà. Et vague mpena ya baclip en gros mpena boye, vague eyoya mpena na ba 90. So otali mpena bien, mpo na 90 motu to akomaki so asali nzembo, clip faut accompagner yango. Mais Mbilia Bel, nazopesa félicitation parce que à l'époque Tabu Ley nakobima ya Mbilia Bel, nakosalelaki mpe baclip à l'époque, baclip ya ndenge wana, bien que ezalaki neti playback, mais tu sens vraiment ke baomeka montage neti mwa baclip. Emema Mbilia Bel ti ntango aye kosala Mazili Mazili, album ya Phénomène. Namona mpe nasala mpenza nde baclip. Ozomona Tshala Mwana mpe mango mama wana mpe ntango akendaka babidja baparis, namona nzembo elansa ye, ezalaka clip mpe elejai mwana we elejai. Mais abeti masikini vers les années bafin 70 mpo tokóma 80, asala mpe baclip moko kupepe suka ye olati ye, asala ngo na bahollande, asala ngo na babelgique, asala baclip moko ta bamai banini. Donc baclip ebandi nango mwa kala, mais eye pas trop trop kala. Sikoyo tozongi na dossier ya oyo babimisaki na niveau internet ya concert wana, ya concert ya Franco, ya nzembo ya Mamu. S'il faut rectifier, oko rectifier ni to bato bangi wana comparer? Bon, parce que débat ezalaki ke Fally alobi na barumba, na barumba, na bato basalaka rumba, ye aza na nzembo eza le plus vu. Bato mpe babimi, basali barecherche, bacontredire, babi non, Madilu. Madilu totali boye, si je savais ça, eza mpena na clip mpenza. Tembe esukaki na kote wana. Après tomoni babimisi Franco Mamu. Bon, nga mpo na nga Mamu baza mpena correct, mpo Mamu eza na clip te. Sikoyo bakomi kotindela ngai, on dirait eza kaka bawarrior mpo na tembe, bakomi kotindela ngai eloko wana. Ngai nayebi ke mingi bayebi, mais mingi mpe baza na mwa ignorance. Bakomi kotindela ngai image wana. Ntango natali nango, mosola na bandeko, mais ndeko, oyo eza clip te. Ozomona te ke eza émission télévisée ya Lukuku Sampo ya Télé Zaire à l'époque. Banobenga yango Zaire Show. Banobenga yango kombo moko entre Zaire Show to Zaire numéro 1 to eloko moko ya marque wana. Nde tobandi moto akotinda, nayebisi moto akotinda. Après base rendre compte que oui, eza kaka nzembo ya Mamu te bayemba na concert wana, eza bayemba banzembo ebele, mais bakata partie ya Mamu ebima na en image. Donc yango wana bato faut bacomprendre qu'est-ce que clip et qu'est-ce que concert télévisé et qu'est-ce que playback. Voilà, merci beaucoup Mbuta Likasu. Tozongi Namoni mpe, namoni mpe ve Defao azosinale nga likambo. Est ce que nakokotisa mpe na sujet yango? Ouais, kotisa ye. En tant que Akobakisa biso mpe kaka. Kotisa ve Defao. Namoni appel manqué, nameka korappeler comme ça nakotisa mpe na sujet, mpo atunanga likambo Général. Oyo Fally mpi toluka ya organiser na est. Fally abeta tournée ya RDC mobimba. Fally abeta Congo Central, abandela yango ve na biso Defao, et puis Fally abandela fa kota ti bakasai, fa azonga lisusu na baaru kota abeta me na ndenge sikoyo ya promo sikoyo ya lelo. Donc nayebi te. Bonjour général. Bonjour. Pardon ve, nameki ntango obenganga mpona makambo ya pito, nameki koyambo parce que toza mpe na débat moko wana. Ba Vincent toza na plateau, limbisanga mpena tokoti yo na plateau, mais oyebi te. Ah. Tolobela mwa sujet moko boye awa concernant baclip ndenge ekota na musique congolaise. Yo sikoyo oza kulutu, yo koyede biso à l'époque mpena ndenge yo oyebeli musique ya Congo, banani mpena bakozala comme baprécurseur ya kokotisa clip na kati ya musique congolaise? En tout cas, Mbuta Likasu, mpo na ngai, bon, nayebi te bato mosusu mpe bakoyeba koleka nga, mais oyo ngai nayebi, moto ya liboso asala clip, oyo baclip oyo ngai namona, eza vieux Simaro na nzembo ya Mabele. Et puis Tabu Ley na nzembo ya Mimi Ley na Nzale. Donc, bango Ok, ve nzembo oyo bayemba na Mimi Ley, titre nango ezalaka nini? Ya kala tone kaka na nini na Te, te, ya wana- Kalonji wana playback. Mais clip mpena omoni ke baimage ezochange, ezochange. Donc eyaki vieux Simaro à partir ya clip ya Mabele, et puis vieux Tabu Ley à partir ya clip ya nini, Nzale na Mimi Ley. Mimi Ley, donc Mimi Ley, Tabu Ley aza osala, aobima lokola Superman, azo azo Aplane. Donc bato ya liboso wana nayebi bango wana. Ve nzembo oyo bana oyemba ngo ndeni? Ya sikoyo. Eh, nini nzembo nini? Ya Tabu Ley na Mimi Ley. Eh, Mimi Ley ezalaka babengi nga babengi nga nazali mosali nzembo nakenda sango Ok. Olinda babengi nga babengi nga olinda Ok. nalela e mimi nga nakolela e donc yango wana Ah. eh, nzembo wana nzala sikoyo ezalaki eh, nzala ezalaki ntongo etani nga nakolamuka mama nakoyoka na radio Yoka se voix. sango Yoka elengi. nayoka solo komale kasi nakomituna soki ya solo mato eyoki nakomi zoba o nakomi zoba o nalata nameka simisi Ah, VDF. nazali te nzao donc wana nde nzale Ouais. eh, Ok. voilà wana nde nzale donc baclip oyo esalama yango wana ya liboso et puis etabe nani vieux simaro na eh, mabele mabele donc nzembo wana oyo sambango wana emba voilà. Ok, ok. Après bango. Na mesana kolata kaki lokola lwambo. Voilà. Oh, mpo nayebi ye mokolo tokokufaka tokendeke na drap ya pembe Pembe. Ata ozali riche yango wana. Deuxième. Donc baoyo esala baoyo baclip ebanda yango wana. Après sikoyo bato baye korévolutionne sikoyo clip. Ok. Nga na Kofi wana beno omoni ekoti sikoyo baabidjan, bacameroun, donc pamba tomona tobeta ba 20 pays d'Afrique. Eyaki baclip, eyaki nzembo te. Banzembo eyaki nango bien, mais baclip sikoyo eyaki tellement likolo trop. Ve bongo Donc c'est ça. Bongo nzembo ya siku ya Mungu ya Papa Wemba ebimaka quand? Siku ya Mungu. La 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 yo te mvula yeba. Wana nazalaka nayebi nazalaka na Paris le na otala yango eya biloko ya ba 86 86 87 oyo na 86 nazalaki na Paris, nasalaka une année. Oui, nasalaka une année, donc eya yango wana. Ok. Est-ce que Zaiko à l'époque ntango bazalaka bango nyonso basalaka mpe clip? Zaiko bango nyonso neti na ba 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 Nde baka na ba- babimi Papa Wemba. banioka longo bango tu banda pene Non, non, banda non. ti bakabwana. Bon, Zaiko eza omoni vie bimi alongwaka Zaiko akendaka na orchestre moko ya Lingwala na buki nkombo nango. Mais so totia kaka tolongwa nanu vie bimi totika série ya bazaiko wana po balaka le quatro ma e eshu. Donc ezalaki Mavuela Somo, Shungu, Gina na Evoloko. Voilà. Bayaki le quatro wana po Bozi ayaka après autaka minzoto. Ok. Ah. Alors bango batikala kosala clip te ti bapanzana bakenda baisifi basala clip te. Eh, ndeni bazalaki na succès makasi bongo? Baclip eye biloko ya baclip eye biloko ya ba 80 quelque, hein. Donc basalaka clip te. Ok, ah, merci. Donc, c'est Vincent, ça. oza na question? Non, c'est bon, c'est bon. C'est bon, hein? Ah, c'est bon. Donc ve topesi yo bambota Topesi trop. bambote. Toza na Vincent na Idor. Ah. Donc tellement yo oza kulutu et puis oyo olingaka no baleki Ah. yango tobi te totuna yo parce que yo ozalaka En souple. tout cas, Ah. napesi bino nyonso mbote ya mingi, mosala malamu. Merci, Merci kulutu. Merci, merci. Merci vraiment. Ok, merci. Merci général. Ok. Voilà, chers amis téléspectateurs, c'était le général des Des FAO, FAO. oyo apesi biso éclaircissement. Mais en tout cas, nabi ke ba na biso suli jali mambiga pe bayebi makambo oyo. Donc pourquoi pas na bandeko mosusu oyo bozotala biso boko apporter biso pe lumière C'est ça, na ba commentaire. par rapport histoire eza moto na moto aza ndenge aviva yango aza pe na lumière nini nakoki koapporter. Mais ce qu'on a, on peut conclure na dossier eza que mamu oyo bato baprésente biso ezalaki clip te, ezalaki Une émission émission présentée, télévisée oyo ezalaki koleka na ROZRT. Emoni émission wana baya ba émission wana Vincent esala tous les artistes oyebi na Congo. Nayebi wana kutu Tous les te artistes. toyebi yango, toyebi ndenge bando kochange baforme. Donc c'est l'histoire est connue par tout le monde. Mais nazongeli Aidor mpona lisolo ya Gaz Mawete oyo ya nzembo no epasi ya mikolo oyo maîtresse, hein? Maîtresse. En tout cas eboti polémique ebele nzembo wana. Komona nanu présence ya ndeko na biso ya mwasi tobeteli lisolo na mbuta jour wana, mais à répondre une partie ya nzembo ya Pacheco Pati Pacheco eza likambo partie ya- akorépondre banzembo oyo ekoma mwana mwa polémique, mais ozwi yango ndenge nini? Parce que ekoma obota mwa makelele moko boye. Moi, je pense que d'abord, la chanson, une très belle chanson, on a, on a apprécié. Et Zara, qui n'a remarqué le mot pas et pas Gaz Mawete. C'est un gars où Azako évolue bien, mais Azap est mon malil trop. Moi, ma photo. C'est-à-dire? Bato bakanga basuki. Mais yakanga asili te. To bivince. Toleka. Nga azala nde quiet, oya ndenge nanga mwa malili trop, tu vois. Gaz abeta banzembo ya bien, on toboya yango te. Bonyoma d'abord ya récit et puis mm. Maîtresse, une très belle chanson oyo nga mona aza koapprécier, mais na remarqué aa tellement malili. Malili, tu veux malili parce que Joves, omoni lelo tokoboya yango te, musique ekomi otambola mpe na basocial media, tobengaka bainstagram, bafacebook, ndenge musique actuelle ekomi, parce que aujourd'hui tokomi kojuge baartiste na biloko wana, eza important. Et puis gaz aosala bapromotion banzembo na ye trop te, donc ye moko aozala trop. Mais nazomona trop présent na page Facebook na ye, okuta tout moment azoclipe, bazotia babiloko. Azoclipe, aosala makambo na ye, mais Joves, omoni bapromotion eza basorte ebele, promotion ya sorte ebele. Kaka kotelema kaka koya mpe kaka na plateau boye, c'est une façon aussi ya propulser œuvre artiste wana, tokoboya yango te. Côté wana mona remarqué aza un peu moi, aza un peu moi malili, mais une très belle chanson nga sepe nango, surtout clip nango eza très bien. Mais ya na partie yango oyo eza eza moni partie yango sona bosani te, nakotisi na kati boye oyo o Pacheka ayemba yango nde eza likambo eza n'importe quoi. Yango nde eza lelo ozoboma baartiste congolais. Lelo omoni mpona koutiliser œuvre ya motu, faut ozalaka toujours na consentement ya motu, c'est important, parce que tobenga bacopyright nde balobaka na anglais wana. Soki osala chanson, parce que si je me trompe pas, il y a une partie ya nzembo noti koleka mpona dévoiler yango, abwaka cri ya masa na biso Lianza. Bato bayeba yango te. Partie moko boye abosanaki na nzembo ya Bonioma, partie moko ya nini, partie moko ya binisa mpe kaka. Et qu'est-ce qu'il a fait? J'avais accès na geste Lianza kuta ayeba yango te. Abi na ngai se nasali nzembo moko, nayoki partie na abi non, Gaz m'avait appelé, nakendaki na palais na ye, asala nga quelque chose nati na devant na te, bato bayebaka te. Cri ya Lianza bwaka na bathéâtre ne autilisaki yango, abengaki Lianza, apesaki quelque chose. Et pour la partie wana, je pense aussi parce que c'est un gars intelligent et puis manager ne grand frère, c'est quelqu'un aussi qui réfléchit. Peut-être biso toloba na bainternaute mpo toyoki yango, peut-être aussi basalaki déjà mwa commission moko wana, l'auteur de la chanson ayaki, asalaki mwa geste to abengaki mwana mai mpo ayebisa ye ke aoyemba partie na ye, parce que normalement ntango utiliser œuvre ya moto na nzembo na ye, il faut toujours bozala na attente ya bien, parce que eza œuvre ya moto. Osalaki star, tolobaki non, ne aza bongo équipe nango te, nzembo osali succès, je prends la un partie na yo, nayemba na nzembo nanga, donc c'est important. Mbuta Likasu, question na ngai eza boye: est ce que mpo ozwa morceau ya nzembo ya ndeko na yo, il faut kaka osenga permission, il faut kaka kofuta badroit, to ezalaka mpe quelque part manière mpe ya kovaloriser mpe nzembo ya moto wana oyo ozwi, olakisi ye à combien nzembo na ye etoucha mitema ya bato? Des fois ezalaka fanatique ya œuvre, moni ezalaka réellement fanatisme ya œuvre oyo ebima. Nga nakoyoka nde VDF ayembela "Nakomi zoba, nakomi zoba" ya Tabu Ley, mais façon VDF ayembela yango, ayembi yango elengi makasi, nakolela yango mpe nazwi nzembo moko boye, nasali, nakoti mpe parti, nakutu JB mpe akotisa yango na nzembo nde mo, je crois Gili, hein? Oui. Est-ce que Gili afuta nani, Papa Chéri afuta Tabu Ley mbongo? En tout cas, je ne crois pas. Ezalaka plus fanatisme ya mélodie nde etindaka na babiloko wana. Si maintenant baartiste bati korefese ke Même bamusicien na biso nyonso lelo bautiliza bamorceau ebele ya Pardon, Vincent. Ebele. Baartiste na biso nde batika kolakisa na miso ya bato ke nzala ezobeta makasi, eza bien te. Biloko mosusu bayekola kozala na fair play mpo mutu tout azwaka eloko ya motu, mutu tout sauf personne. Papa Oyemba kutu na dernier album na ye, Rumba na Rumba, ayemba baparti ya Tabu Ley kuna ata ba 3 4. Même Papa Chéri, "Bosana bosana ye maso makambo elenge yebisa." Kutu yo yebisa ozokende mosika, Papa Chéri kuna nzembo ayembela Musicien- nzembo ayembela Claudia Voix- la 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 amama ma me ya bombenga te, bombenga mpe nayembango bongo. Héritier Watanabe Mais na sikoyo nzembo tala. ya BM wana, olinga boye nzoka ezalaka boye. Nzoka eza nzembo tiomona kaka. Nani te, Bela Bela. Soki va mpona nini? Nzoka ezalaka boye. Lelele. Ngabi olobaka mpe Héritier te. Ezalaka nango, nayebi te baartiste nzala ekomi na degré nini mpo bakóma so oyoki kaka ayibi boranga, ayibi boranga. Droit d'auteur. Droit d'auteur te, normalement oui, droit d'auteur il faut kende siko na SOCODA. Eh, soki oza adhéré na Mais so- totika Pardon. lobi nzala, Soki oza totika adhéré esprit wana. si soki oza adhéré na sokoda zela sikoyo nde sokoda e reconnaître parti na yo wana bazwi mpo bafuta yo mpo bafutela yango bafutela yango. Yeah, normalement. Sauf que soki oyembi mpena nzembo ya moto wana, ekomi plagiat. Bon, plagiat, oui, mais eya lokola ndenge Mirage ayemba nzembo ya Tabule. Ce soir, sur la rivière. Eza plagiat te, mais asala interprétation, donc aremixe, arévise nzembo ya Tabuley. À lui maintenant d'écrire soit en bas auteur compositeur Tabuley, interprétation Mirage Supersonique. Ezala nango prison te. Nga na kamwa nde bato baloba nake funda ye, baokanga mutu te, baotinda bino kaka bokenda Sokoda to bosolola na miable, bakangaka te. Eza œuvre kaka, eza nango te ke obaka ekanga batya na prison, ezalaka nango te. Eza mpe ya Pacheco te, attention, eza ya Desai. Ozoyoka su makambo? Eh, te, nzembo wana ezalaka ya Desai. Oyoki su makambo? Eza na album El Apostrophe, nakotisi recours. Oh, ezalaka nzembo ya mpe Pacheco nazwi te. eyano te o. Eza nzembo ya Desai, aza accompagnateur, atikala na Poto ntango Vive ekendaka na 98. Ya interprétant neka nzembo ya Desai. Ya interprétant nzembo ya Desai na kati ya album wana El nde Apostrophe. ezalaka na album Kapa ya tie nzembo musicien bo ayembeli. Babindo bayembi to artiste ya mboka to Voilà. Serge Mabiala. Donc faut tozonga nde pa Desai kuna. Desai nde mutu faut adécide, abenga peut-être Gaza vane petit na nakomela secret te, mais eza nango makambo te ko namema na tribunal. Bokesamba nini? Yebisanga na bosamba neti nini? Po ayembaki azongisi recours nde bokesamba. Kasi nga nga mpe kasi ti na nzembo ya koko ya bwasi lukoso eleka ntina sa mosala tindaka mikanda awa, eza mpena nzembo na nga te ya 100. Nazwa baphrase ya griot moko boye, ve na biso moko boye ya griot, nakotisi, nabakisi na nga naza nga na compositeur, mais auteur nango eza vie wana. Afundanga mpena na Sokoda, na Soneka à l'époque. Ntango na biso album ya Position de Tir, nakenda na Soneka. Oyebi bayebisanga nini? Na pa vie na biso Mondonga à l'époque, ye mutu aodirige Soneka, abimbuta toke na biso mosika te, adere badroit na yo ya po ya crise totale ya nzembo wana, bokabula yango na vieux. Et puis nasadere nzembo ya dusuma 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 oyo ya bamama dusuma, nayembango mobimba. Mais tosolola na caporal Murumba na hotel Bernido na Abidjan. Ntango tokendaka tourne, bamise banovaa na Bernido, Didi azali wana, nga nanovaa na hotel mosusu. Siko ntango naoyaka mpa na bango nde Didi kaka oyo avandi oyo alakisi nga caporal Murumba. Nake nakuti ye na chambre ave dindo yongo. Ah, mais petit na ozoyeba, mais caporal Murumba tosolola, nayebisa eve nayoki esala nzembo na bino ya boyemba po ekende perte te, mais droit d'auteur bino mwana ozwa yango na birida mao. Naokoma kuna auteur compositeur Trio Dasufa, mais ntango nayeba, ayebisi nga te koma auteur Trio Dasufa, compositeur Mbuta Likasu, mpona seben wana trio te moto ebetango. Voilà. Donc c'est comme ça que ça se passe. Donc Voilà. batika baconflit inutile. Nayebi te nzala yango ezomema biso wapi po ekomaka ke "Eh!" Bon, nakende kutu mosika te. Fabregas na nzembo na ye ya Novelas, générique na ye wana, mais eza na parti moko mpe asala ayoleli ayo ayo, balandela ete pourquoi eloko na ngai kala ingango quelle technique na Zakari azwa yango, bato ebele bautilize yango na balingala facile awa. Pourquoi nalandela yango te? Mais esalaka kutu honneur bareprendre phrase na nga ke ngambo na créé yango. Voilà. Voilà. Naloba na comédie na ngai ya fete ya bambwa, bambwa bakomi na ekeke kele kala ingango quelle technique, mbwa nyonso akomi so alinga suba, azwi likolo ya droite, atombola tie kale, Etikala soki terme mire elingo ti lelo. koya ekoya mopanzi. Voilà. Etikala ti lelo. Voilà, merci beaucoup Moutalikasu, merci. Félicitations. Chers amis téléspectateurs, je pense que ma précision tout est awa na tribunal, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nabi ke Mbuta so na lobi ka boye Mbuta comme deuxième kit so Denis Lesa lobaka ebandi. Aïdor, dernier message et puis moi bamboto passé Moutalikasu. Yeah, merci beaucoup d'abord Vincent, merci Mbuta pour la ta. Vincent kolakaka te ke tokomi na suka. Ah, Yo salaka natika na ah, kati. OK. Koma na suka ke mosusu otala bakongo. Je pense que c'est ma précision, surtout dans ce pays, une intervention ya général Général Defao. Defao, ouais. Vraiment, Ouais, baza, ya baza, balé. baza, ba icône oyo ti lelo bazo, bazo la valeur ya musique congolais. Nga sikoyo nasenga mpe lomora Joves. Po Mbuta mpe na âge eza na wana. Nga nasenga Mbuta zonga na ndule. Wana nasenga yango chaque Natika fois. ndule te, attention. Mais nasenga sikoyo songa na nazonga sur scène. Te, natika ndule te. Nasenga ozonga sur scène. Naza kaka sur Tosi scène. data mbele papa na nga. Naza Naza kaka sur scène, volonté 20 ans sans disque. Mais zonga na beta disque. Yo soki esimbi te, yo moto opupulanga mabele. Esimbi, esimbi. Fo nazala prêt. Ah. Na wana soki ekomi volonté na nga, Ok. wana soki onga mpenako. Natie nano ba Fally boye na ba artistes ya mboka na batu tout na bandi pena kosala fière bo bondela nga na bimisa po oyo na bimisa pe echoua te eh. Voilà, merci beaucoup Mbuta Tokanita. Big salutation à mon vieux Toussaint Mboyo, à le millionnaire Chic Lubuya. Hein? Big salutation à toi mon frère. Partout tout la biso ML Miami Linga. Big salutation à toi. Na bosante poison casque Kasereka otala biso pe na kati ya Kinshasa na ye motema ya Carole Bongale, le patron Laura Yando otala biso depuis Johannesburg. Pourquoi pas aussi à Randy Ket na kati ya Pretoria et à toi aussi, lui il s'appelle Patient Lolo Karambongo, les boss silencieux. Big salutation à vous quoi. Je vous aime beaucoup. Mbuta. Nga kutu donc na bandi nao na na recommander bato na www.centralwenze.com comme d'habitude bosala ba commande na bino bobengi na numéro ya WhatsApp na bango toujours plus 1 603 26 11 871 okomande biloko baye kopesa bandeko no awa na mboka donc wana mpenza ngai eza culte na ngai ya chaque fois nayebisaka bino bosala toujours bongo Brenda Lakuta oyamba bino bien mpe akokipe bino napesi boss ah nafo navanda kame nabongama le boss Tanguy Brice Lulendo deux fois te le seul congolais ami de Bill Gates motema maafefe fanzu napesi yo bambota trop place oza na bakompani na yo LTB na babati service bati renove bati fluide na bati soki eh, bati énergie nyonso napesi bino bambote bato tu basalaka kuna Jean David Kiambote mokonzi ya Coca Cola vie na nga nabosani te Coco Arafat depuis Londres Coco Arafat Makizembe Liz Leader Miss Diaspora canadienne Mitera Champagne trois fois Bayer na Luxembourg le champion Caps Kapangala motema Maabita Kisombe vie na nga Caps Kapangala le champion Biga Nsumbu le prophète Hotel Club Center Biga Sumbu na Luanda ouverture bientôt Padou Mpeti pe ouverture bientôt ya Daniela na Matadi Clarisse Tanga Muyembi motema Guylain Ngantsebe bientôt enterrement oncle en tout cas toza bomoko na yo mes condoléances et puis pona silisa vie nanga tous pepele ya mbetolo motema ma ma Emilie Nzemba et puis pourquoi pas mon vieux Claude Tembe monument poto merci merci Vincent. Merci beaucoup Mbuta Likasu, merci na ba téléspectateurs nyonso bozwi ntango kotala biso lelo et napesi mbote na bandeko tout mais ngai eza kaka que mpona bandeko oyo baza na mposa kosomba biloko na niveau ya ya Dubaï wana mituka et autre chose en tout cas n'hésitez pas à me contacter pour que to aider bino to sombela bino eya na Kinshasa mbote na ngai lelo na babone tout Vincent. Bye. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un night club pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Pour tout contact, appelez au plus 243 82 094 89 17 plus 243 982 70 58. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os.